bima na tongo kende te soki masolo bale betamaki lobi ya Real na Paris alo telemi lokola soki na polaki nga lokola poli na kolia te na kokoka kolia te na lingaka ta pola vita na imana osundolo kela na makambe tali yo te ozala te oyebi te okucha ngona etanini bate ope wapi na kokokolala te soki poli bolole moko okoleka na lisuma kongole bolole bazoba bazali sa te elekelaka sa ta tunaka na banji nanga botanga Congo papa biso ngani te Congo eza bango na bango et puis ba fille qui ça soko moneka respect c'est ka sa boti fille a boti te atolobi na eninya ko yokote impoli mwana kisasa ya mwasi po yo katoli fo za na mwana sa boti mobala ki akima pourquoi ça le kabiloko na yo pourquoi ça na nzala mamoni mbimi na le kabite muto aliaka mabe tellement nzala le kai na leka pour muto soko to si c'est le mbimbi na nenga futa ndako na manevre pour ressentir que muto asona kana papa lo pangusha chaque jour non personne va piste. Est-ce que pour na tonda biloko malongo fait zaka sur la sauce na misuni? Jamais. Na kolia matembela pamba na fufu elala mende na tole longo na petit matoma na matanga na tongo ebimi. Mediata. Basi retourner. Yo kanga bien. Ma 50 francs sina melongo be esengo koleka me amilangi. Oh. Oh. Obakanga la sachet. Ngamo na teme na binzambo za malamu mi se funga mi poa. Yo lo kolanga yo. Ba to bazo che pays kaka. Batabi bamba kote so batala ke lokola sumbana nganda. Nga na bangungi baboya ka koswa nga makila na ngeli akite mba melango ezate. Bo wolola nga menga mona mutema na baki na force ki na suki awa. Boniko ndelo fourmi. Ato beti didira bola ko matelo kwa nzinzi te na zaka nyama na zam. Boni boy. Est-ce que documentaire zaka ba Lyon? Jamais. Non, mon documentaire ma banque te. Baza pe banyama bache bango na compte sabana yo. Na boya ko bimisanga pona lukela nga li pepe singa kilo na ko sali famille. OK, famille. Famille ani. Tana na chama si to na ba $10 na teka faire na ndako. Izaka famille. Comment ça na komi na zemi na zo transférer moi si pa bande ondire ba onde ba chela nga ise. Yes. Bo ki pa moi na ngate ya yo nini? Oboteli nani? O livre nani pesa nani? Boza ba be. Bana ngope makoma kasoka sumbi nyawa. Ata ba pangusi na sima selo kotika la 3 jours bandinze ba kitoko ndire aéroport ezanga avion. Kaka mwana nini nyelo kwa Creoline boye bande. Aliaki nini? Ali pa desa ko sumba 4 kg. Ba tondi si wese na biloko ezanga ti. Mote papa. Kitoko makasi base. Centenaire. Muna diebo. Base toujours. Nga okotika la katani. Okotika la koyeba santé na ngate na zwa ti. Eza secret professionnel. Oh, oui. Même moi, non, na boti, même moi, si. On doit comprendre certains n'ont fait fonter. Pourquoi le bibo? Na kotika la ko livrer kolo mukiliti na niveau 0 ya ko traire ngate pour la santé. Pour na mona ka kokoma mpaka isaka ba bijambo ba bomba na banki te. Bon. Ba lia malonga ba kenda poto ba batela ba tentire. Ba tambola na ba moyen auto kotika la ko sana ngote. Mais ba koma na ba mikolo ba bola ba ngona te. Ah oui. Mobola nuni koleka patron. Condition passe. Moi igno Cécile langa na nzoto. Bon. Mvula koloba te. Baninga bazoni mbanga koto mvula bandi fona bongsaka bana po mukalate bakodinda. Musi fote ngetelema. Mvula robeta bo biloko musoko bima libande ko miloko la zelo batuma ina pao. Ate zonge zonga kanyoso te. Soko sanction kota na loyenge ndako komisola humidité. Bon. Nete so comprendre anda ko wana. Webi na comme ça le moko na ko ce conseil o prier te remercier comme tu ça au pime oh na ko sauter na lo ba no sans vous flatter oyebi ko sambela oui mais ko pesa confiance na oya za ko le loko ya différent yango wana ba te bele ba ibité bon au rosa en église o prier ka makasi parler la langue prière na ba tu ba kitaka senza au bandi ko sa modération ba tu ba leli. Mais comme il a place à repérer sa colonne qui dépendait de Sengote que Oumela. Bon. Oui, mais tu m'as dit que ça me l'a raté comment pas. Concentration que remercier colonne tala. Non, le bano pour le batu bébé loko banyama. Oh. Je crois que c'est mon naloba. Nyama ebi valeur wana. Nyama ebi valeur wana ko le kamut. Bon. Mutu bakabela mais la ko banga nzambe mamona ngo pete. Nyama ba pimela ko kumisa nzambe mais soka la muki ala muki nga pumba telemi apesa nzambe lokuma ko le prière. Bon. Yoko makambo. Adobe t'avais sifflé là. Non, yebisa yo. Tala.
oremanaka te mwana taba moke moke asotaka ye moko sa batindika ye tala bana taba asota kiaka asota asote elakisi nini esengo papa na mama moto apesi biso mpe mato vive na zambo aza malamu ese azaka na mbaka po kilo ese mwana taba akosepa na tata mwasi amona mama leki alors fo yeba tala makambo nalobi awa vraiment ndeko na nga kobomba sate te naoyebisa yo okoteka mokolo yo te ngai nakotikela kolivre nga te na makambo etali santé yibanga nyonso tikelanga santé yango bar poto ya vie kokoma lelo nde tokomi na yo eza tomeseni te ndimanga kolia malonga te mon frère oya tokomi eza teke po tamboli makolo to camion te bao bamati na makambo kuta ya sécurité baza te mutalai na bagarde de corps mastructure na ntongo ebembe na ndako me asasa akoti te bakengeli patron bakuti ebembe koma mbeta lokumu ememi mutu na liwa biso matoko oyo ozobaluka bembeto ya bakintie kwa pourkui aza aleka biloko na yo pourkui aza na nzala mamoni mbimi na oleki abi te moto aliaka mabe telema nzala eleka ye naleka po moto soko tosisele mbimbi na ndenge afutaka ndako na manevre pourkui aosentir ke moto asonaka na papa lopangu chaque jour pourkui ayebi ke so tosisi mbimbi na ye na manevre ya famille oyo soki alongwawa biso mpe totelengani pourkui tala tobombaka place naoyebisa yo tala na sekina oyebi makambo ti naolobaka mwana seki omoni kongo naopesa conseil sérieux ndeko na nga ndenge toza awa obonga te zalaka na esengo ndenge oya mutu naoloba nao vérité tala modele nani ngana komisa bato oyo bakokomprendre nga eza bapambola ndeko na nga yokanga bien okomprendre nga très bien toyebisa bango boye omoni efeka ndenge na mizaleli eza grâce est-ce que nga mutu nabongisaka elamba to elamba ebongisaka nga nga nabongisaka elamba okolata bilamba lokumu ya cher soki nzoto ezorépondre na maladi okozala na esengo te na nzoto nakolata elamba tombola oyo bato omoni ngai ebolole oyo soki naza na santa malonga nakotambola nango partout mutu akotyola nga aza te okomprendre nga très bien lipapa na nga te ekatana na bamba na fusible ya libende so naotambola nango boye na ndenge ya courage bokoyebaki lipapa ekatana courage ya motu eseka aza presa tala motu awa nzoka naki ekopa mokolo musika saka na mboko napesa bapiste est-ce que mpo natonda biloko malongo mpe ezaka sola soso na misuni nakolia matembela pamba na fufu elala me nde natoli elongo na petit matanga na ntongo ebimi mediata basi retourne est-ce que mpo namela sirke kafa ezala jus koka malili na fanta nakomela jus kaka ya 100 francs joli jus modele naomela ngo na petit eleki koka na kilo saka na mboko oyo naopesa bapiste yokanga bien ma 50 francs na melango be esengo koleka ma ya milangi bakanga na sachet nga mwana temi na binzambo eza malamu miso efungwami poa debite soko tala pourkui nazoloba boye bato mingi bazaka so aza na pasi kaka ya kozanga mbongo akomisi nzambe ennemi nzambe asundolinga nzambe atikinga kaka nde ozoloba bonane yango esili baninga kutu bafetaki talanga kutu talanga yo ozokóma na juillet oyo kuta tie bamilio azosela santé ezala malamu ti lelo na hôpital akorompe badokter na mbongo nyonso makomi na tanto plutôt yo lokola ngai oyo bato bazotia pays kaka bato bibamba kote nyonso batalaki lokola sumba na nganda nga na bangungi baboyaka koswa nga makila na ngai eliaki te me bamela yango eza te yo tala pays boyango naoyebisa yo eza pays kaka babilongi na nga oyo yaki eri mo beso na komeli oyo bozomona embouteillage ye aye koluka nini ata ne na ndenge malamu lokoso aye ata oleki kopesa mbote faut osala attention na vie ndeko na nga bolingo ya kolo mokili soki alingi yo eza étrange tala yango moni na vie na yo na nga yoka bato nyonso pesa bato nyonso matoi me bar poto na otyoloba na ebandeli awa koverio yango kodeverio yango mpa motu te tikelaka kolo mokili esengo wana ndeko na nga naopesa conseil vrai ndimelanga pardon nalula kolo mokili na façon moko ata nasambeli na nga to te me bolingo natiaka na motema ayebi
eyani esika komemanga te koleka nzambe ndenge apesanga vie nabonga te na bakango mafu kinzala na ngai etali yo yanga noni eske komama biso koza mobola nde kobala te zala mobola bakoyini na bato nyonso makuta na mwasi moko alelaka kimobola aza te akozala batala eri olai na mai ya lobi bato bazowolo yeku nazosepela tokanga motema tokokoma lobi kombele mabala babole bimisi bana kitoko koleka bano bayaki na ndenge bien naoloba na yo eloko bomaka biso tolingi bilulalula na bibangabanga ntango balobaka talelaka nzambe ya vrai kokoma na ngai alobi ezaka mbongo nde bombinga te mawa nzambe naoloba no polele ndeko na ngai tio kokufa eya na makambo tu nzambe abemela surprise koleka bato basima mbongo ava yo okozwa mingi to okozwa moke kolokola donc yo kobima noka ntango tu na $1000 mais 1000 wana okozala na esengo nango makasi koleka moto abomba $100 yango wana sokoza comprendre yango wana te nzambe akobombo na commune asali te bato babiki aza na faux commune koa vandi kuna seke makambo eza mabe mais na kati ya lopango na yo oza na kimia koleka moto afai na gombe voilà yokanga bien yango wana ozanga na omutuka mais soko matika taxi na bana esengo bayaka nango koleka moto asomba jeep yomona makambo fete esesaka malonga te fete moko basikre bibamba bana mibale sikre moko modele basepelaka nango koleka fete ya bonane yoka makambo mwana azotanga na ekolo oyo bafandaka na bibonga bakiti biki nekuti ebanaka te mpo mai eboma mai nyonso esikaka na mutu me tala mwana wana na ekolo mabibonga tala ntango obanda mosala mayele nyonso atangelaki ebimi na mosala bazobetele maboko otanga na poto to wapi koleka motu bafutele baekola minene na baekola classe baluki oyo bagoma manka nalobaka chaque fois nga nakotikela kotrairi nga te nazanga nazwa nga kolonga naya na nani mpo napesa nani kilo voilà soki ozokanga na faux vérité tala oya yo moko nao bano polele RDC namoni bajeune souci oyo abongi ya lali te moninga alie ya belesoma abimi na ntongo baninga bazosala ongai te non soki oyeboye okotikala spectateur na vie yaka atake challenger na ye ndenge toya role na yo ya yango yanga mpe ya yango yaye mpe ko yango wana tozosangana mpo solution ebima yango nde maleme kobrile betapi te mais mafi lokwa camion ya manuel soko otie premier zela apesa passage okota na deuxième soko ozokemba moko na vitesse okomi na quatrième kozongisa na première te camion ekomema na danger point mort yaka point mort apesa passage jusqu'oyo dosé na vie soko olandi na 1 2 3 ngokita naoloba no polele yokanga eloko ezoboma yo susi ya komona makambo ya bato ezopesa opasi okosimba kisi okobeba yaka malembe nga nasenga mokili te batianga kotya esimba te yanga nini bowolola nga me nga mona motema na ye bakende na forcaki na suki awa boniko ndelo ya fourmi atobeti edidira bola okoma te lokwa nzinzi te nazaka ya nyama na zamba boni boy est-ce que documentaire ezaka ya balion jamais non mona documentaire mabanki te baza mpe banyama batie bango na compte sakana yo est-ce que basenga baya natuni ocomprendre nango bien yoko makambo na so yebisa yo o ngai oyo na vie longwa na munoko ya moto alinga kobeta tolo ye bato lolendo balingi ngai moto lolendo andimaka baninga te kaka ngai oyo azalaka ngai keba na ye azalaka jaloux mingi naoloba no polele lingaka moto biso merci zala boy oyebi eloko monanga naloba so nalobi kaka mpo eye kaka ndenge bato yango yaka mon frère bato ebele baza na makabo na baeglise baza étouffé à partir ya badadi oui nao bano polele ndimanga badadi baétouffa bandimi bana banzambe ebele baomonake mwana aza na grâce oro baprotege batindika ye bango lokwa bayebi ke bayeba mingi mapesa piste eza te kaka nga likambo nyonso ka bakumisaka ye foge baokutu bamona nzambe farafara basangisa bango bakende groupe yo mona nzambe te kaka na ndoto na likambo moko komisi yango ya yo soko beti tolo yo banda na nzambe bongo baabraham bakoloba nini mbadi yango moni nasengaka lola lokumu te naboyi lola bagraham ya baabraham ekopesanga mapeka nakota ata na dumi ya lola soki mbula ebandi todindi me nakoti lola kaningaka lola te ya dumi aza ata na mbetenge ya lola malweka ya lola na bwa nanga gombe ya lola namona baabraham ekoma kwa concurrence natei koleka bino te naza nanga ka moluki lola fana ata na mbetenge kuna ya lola
kufiki ate todindi me na koti lola frontière yo na bandu lola naza ta frontière ali phénomène nde baninga bazozi mais na lola moko ta ya lola na bango ya fo mais ça lola yo tala o mboka na bide tala ona ote yo original ndeko nanga koloka lolo la prestige na ebisio polele to tika ko tchaba ndimi mal à l'aise ko zanga na biso ya Congo eza su pays pété comme peut difficulté makam ndenge za na misusu ki goigo ina biso na boya ko bimisa nga pona lukela nga li pepe singa kilo na ko sali famille OK famille ani tana ko chama si to na ba $10 na teka faire na ndako eza ka famille comment ça na commune azem na zo transférer moi si pas bande rondire ba on ba tchela nga ici yes bo ki pa moi na ngate ya yo nini oboteli nani o livre nani pesa nani boza mabe banana bota et puis ma fille qui ça soko moneka respect c'est ka sa boti fille a boti te to lobi na nini ko yokote impoli mwana ki ça c'est ya moi si pas yo catholique fois za na mwana sa boti mobala ki akima wana ko mi respect ko transférer ka bana lokwa akoli ya koko e mwana bino yeyo bolamba ki pondu tena chere riche yo zeme konzo sakana mboka na ya bisayo to mwana makambu bana ngope makambu makasi soka sumbi nyawa ata bapangusi na sima selo kotika la 3 jours banzinze bakitoko ndire aéroport ezanga avion kaka mwana ni nyelo kwa creoline boye bande aliaki nini ali padesa ko sumba 4 kg batondi si wese na biloko ezanga ti comment bolia kate wese so tonda noki biyaya mboko zo funi ba document carré tara kama na sekina ona omoni Congo tala na sekina okile kufa ndeko nanga toyo katole ba boti to boy comment moboti akomika soka tangisi okoli atangi to ngoni papa no pamba mama me ko pesa ko seka yote mama kutaso kantanini parce que mama mukindenge komi azomona ba Jesse na États-Unis te amona ba américain te bana lelo bozo comparer fino ba américain okoli na kisaso zo comparer fino na américain mama pe aboto na papa oboy tolina bango batu bakoli sa oyini bango bongo koyoka na Jesse okomona ka basangana bango na bango oyo muninga na koyebisa ye akondima mbango koleka tole papa na mama ba fille ya kisasa yango bazoyaka na bana lokwa ba koli koli susine kaka bameme na bara lokumu bameseke sangi bouteille mukolango mesa na bango epanzaki ya baninga wana kolamkana wana mwana mbali kuta tia talito ite soka somika 4 bouteilles 5 abini mingi tiale ye moka lele na lipeka pa seke tokyo hotel o changaze zemi okoyeba ba fille ya kisasa apoko zize na oyebisa yo mwana komi tango kozwa zemi ale mwana komi ya quartier na oloba no polele tata John mwana to ya oyo surtout ba ngana pesa confiance bandeko mingi ya mibali ki ya basi na kosote mais nzambe kaka salama moko bana basi atakola ndumba baka na chance mingi ya kobala par rapport ya mibali ko mwacha koza ndumba na quartier tango ke na gombe ba cheli to na mutuko na baka saka ndumba jamais combien de basi balati alliance batambola vierge jamais malamu na ina ki mwase pesa libala mais mobali ndaza penda bagarre soko mani mobala ina mbongo fondi mai atoka kipazwa yo solo babongo makambo eleka na majabu yo so yoka ngote ndeko nanga na olo makambo eleka na majabu ya mwana mwasi akoza na libala soko le kinzala bimi pembeni babenge na mutu mususu ake azuma sanfa na yeko lesa ndako akosika notipa mabo kilo notipa mibali bakomi mabe mibali yokangai na olo mibali bakomi mabe mibali bazaka mabe banda kala kabasa kini awati nalobi no boy mibali bazaka mabe banda kala menga na so person de conseil mobali soko moni aye abimisi mbongo amoni boy pass wango moi ça bimiselo $10,000 mobali biso $200 na ko pesa $200 mobali valeur kuleka ya mwasi bon po ya mwasi akuta na cadeau moko personnel bakabeli ye to muninga na moko boye asalié to ba pesa ko touche po ko mayanga acd pa mobali wana po ba cadeau eza mwasi batalibala za na alliance to kutele mbali boso na seki na pesa $1,000 or $1,000 na lingete na prouver comme mbaye na yeka te obala menga ko bima na mwasi na yo 1000 to mwasi ko kenda tengbe $1,000 a calculer bata sa na libala na ye alata alliance mobala pesa 1000 du coup jamais tanga zola ba pongi comme différent akanisa nan bage comme ndamunda tanto kuta 3e jour 500 a panzani to kuta na wapi na mwa yanje ni wadana matoi na oye bisa osekela tala omoni kisasa
na teyaka original na fungolaka ba dossier sérieux na Congo ngana ko te alléluia oyoka trop ana lo baka ba piste clé infiltré ba koti na mabala sa oyeba bon obala mwasi na vérité oyeboti ba na 4 quand nyonso ya yo mibale ya libanda sa oyeba na souhaité te nazo pesa ko ba piste yango moni pimela mwasi nyonso bombardaka kolia neza na kimia ako CDT oyo alaisaka mwasi banzala chaque fois okutana bambiskado na oloba bon pa ondimanga bien ayeboye 300 ndeko nanga ayeboye 400 na oloba na yo ntango ozotya mwasi litoi pika mpe ndokoma challenger koliko kolia eseti liwa na oloba no clair na yina mobali aza na mwasi kolia mwasi atransfere yango mpa bato ndre badokima compagnie obiki eyo eza ndeko nanga chez biso mpena moka te nzala makasi ti okotinda camarade motema pete abima na mwasi na yo yoka yo moko commissionnaire okokepa nani te na moni okoka touche otindi mwasi naoloba na yo ndimelanga omoni vi soko oyoki nga na opesa conseil ndeko nanga mokili eya mabe te bato nde babebisi mokili tala banyama oyo kutu baza na mission okota lola te lifelo te me bazaka nano na kanda babundaka mpe babomanaka bongo bato oyo bayebike lifelo yo kamaka te bitumba basoso komiti na sa makolo na yo ebandaki ya bandi na likamuni baweleli nini baza banyama bosombaka te bobombaka te bobundeli wapi meraki nekoti sakana bongo place ya kobomba na ya koyinana po yeba mboko oyo bolingo eza te naoyebisa tala bolingo na omoni Congo foza motema makasi bakongole babi kogere bango te obimisi mabe na o libanda lokola nde ya yo nde lekia baninga or bato sobeta masolo ya pasi baa na pasi ya makasi na se na yo baza na maîtrise ya kobomba pasi koleka yo yango wana nabi te so ozo comprendre naoloba no polele kozalaka na buzoba ya kotandaka bolole na o libanda te okosamba meme na famille meme na mwasi soko oza bilela okotanda vile tala okokepa ndeko no bise nzala mokolo moko me mokolo bokodiscute akotangela banzala ebele yo kutu bilialia oyo molesanga mbala moko otangi ebele mpo na nini ntango ngoba yo lia nano te mbala moko bato aliaka obimi bolole yokanga tala oyo naolobawa so okomi na maturité oyo bakokati yo prince isu te oyo atotamboli kongo mobimbo kobunga te silikela yo osambela te fo tina na nga pende eza nini oyo basali bazwa 100 francs baleki nga na nini ate ezongumela na kozala na patience me eleka ndelo te vie eza temps fo telemela yo natelemelela nga na nzambe apesi mpe solution yango wana pourquoi na revendike a droit na ya neti motu soki nazalaki na likambo mokili te foko boma nga avant koma na kotika nakoma na age ono occasion libosa bato baza lokola nga basambela pe te toza ndenge moko me bapilaka nga revendication na nga ezalaki wana te nabi te ntango mosa eza likambo ya soni yango nalongola soni na nga nakomisa RDC lokola nakoya na Tchad nayebi mutu te naluka vinga moko kope nyonso na kosala kote nayebani te moye nabanga yango nakomisa kisasa boye yomoninga pepa na pepi toki okopa commissionnaire na sali o nani naboyi natelenga na nzala nasalaka mpo nabomba nga ere makasi nama eza nabundaka ere nakolemba nakosimbisa nga na nani soko oyebi kongo te yango wana kitoko bakongole bakambwisaka nga kongole ozoyengayenga na vi lokola nga ozosutukela baro ndiro wuti mboko bimi kisasa sika me kisasa ngo misala eza te bakomotanda bakiti na bisi bar kala ezalaki afo mokende bar fo mokende na lopango moko mpe bokoti na kati bakangela kote babinaka lokola tombo ya nsima batya fo bina fo mata likolo ekufa bar ekoma bakita bar terrain bale na moi na pokwa bar bajori bakofute te ndenge nini kindumba na butu bale na tongo nzadi bantrane bazo basi kokoche te naoloba no polele bakongole bamayele te kozanga ya bakongole mingi eza satana te bango moko bamipesi bolole bokangami na makambo kotalaka gouvernement kongo mpo na nga ebonga ebeba batumba bayita ekosala nga nini nga moko kolonga fona lukela nga nakozelaka kupeya bonga bongo na banda cope na age oyo boniko ndeko na nga naoloba no polele na mayanga ni nyanyanya so bika to prier mpo na pays ora prier pays abandi ye nzambe na ngai ekolo ekotakala na ndaku simu yango namonaka mbadi te bana bakoli na yo eglise esika kolelo kwa matanga bakundaka te ti lelo nomoni nzambe tata mwasi abota koko na yo
bato sobika to prier kolele bandi wa mususu kutu mobala tout amilo kwa makofi nde boxer olela nani oza tala no saka na mboko oyo tala wana ba prière moko ozo mitia satanique oui ozo benga mfutema yo moko kolo mokili azokamwa napesa ye wana nyonso aza nango banzete eza prince eza nyonso eza ozolukela nga nani accident esalemi te mpona kotela yo olala kolamukaka ozobangela kolukela yo nini bima na ntongo kende te soki masolo abala ebetamaki lobi ya real na paris alotelemi lokola soki nani napolaki nga lokola poli nakolia te nakokoka kolia te nalingaka ta pola vita nayima na osundolo kelanda makambo etali yo te ozala te oyebi te okuti yango na eta nini batia mpe wapi nakokokolala te soki poli bolole moko okoleka na lisuma ekongole bolole bazoba bazali oyebike likambo eleki ya mfutema sata elekelaka ye sata tunaka nati banji nanga botanga kongo papa biso angani te kongo eza bango na bango balingi efi bakotisi bale ya bapoto na mutu lokwa bango ekobeta lelo lokelanga fares banyonga mapa boko futa azokendo defa triko akolata soki ya match ya nani tokanya lelo kotambolaka butu bapimpi tokemela lundi anniversaire abonane tokemela akolomboka na ntongo alepeye koyi mabe omoni mboka oyo remaniement fo bachange constitution naoloba na yo soki olingi oresi na congo bima bolole bima lokola jeune moko arupa lekaka lokola bolole tala naoloba no polele lekaka lokola oyebi likambo te ondire oza mopaya na congo ondire moto mboka bumi na kisasa naoloba na yo conseil oyo soki olingi oresi na congo bima lokola bolole awuti mboka bungi kisasa bakipe yo te posala makambo bien soki ochefi na spectacle chaque samedi dimanche bamona nga na coin mingi bafandaka na bar kaka na kote moko bafanda mpena de aveni etalaka ye comme ça so bafille baleka na poka mpe moke moke atelemi tielanga nzembo oyo akota kobina kwa musicien wana bango abinaka ye ale bolole nyongo ya mapa afuti te ya nani ayebi te brosi na ye ekatani lokola ya nganga asombi te kisi ya mine eusilaki akoma kofiota yango lokola akwado ezobenda nini donc amosusu apanzaka peda aosala pseudo opération epuis maxa kopasole kia koluka kisi ya mine tina suka me na poka azoka bato masanga zoka biere moko wangongo zoka bato yo umela prêtre osaka na vie est-ce que wana nzamba kopam na oloba no pole nzamba kopambolo jamais nzoto nano apesi yo olingi yango te mozosenga bomengo mpo oseyela nango nini mosusu apesi yo na mwasi ozwa mwasi ofele ni 100 francs omontisaka mwasi boye mwasi akenda libala ondire moto akotaka kasho soki mwasi atie so okutie kaka propre otomboki seke yena bato lopango bolingo ebandi okuti obimaki na ntongo okuta mwasi na solo milingane motema ekiti il faut kuta mwasi asolongola mwana nyande motema ke mwasi asolo yeyo mabala kala nayebisa yo mabala moko mwasi afundikaka suki te ondira akota na pili akufela mutu ozomona mwasi na olere nyonso maakomba te eza te mpo mutu etonda basili afandaka na sama kola moninga na porte te lokola bamakako mibale bazotutana tek mboko omani kongo fo badeborsela yango mpenza tala kongo ekomi na niveau moko fo baluka nde birin babeta ondimelanga te naoloba no vérité tokotisi baconflit pamba na satan satan aza kolo masumu makambo tu tosalaka ndeko nanga etali satana te nde banda na fanda na timbela te tokoshasaka eti wapi makambo so nzambe atielanga na vi nakokipe te kaka koshasaka ye mpe soko olandia na bakomini mosusu okomona na oyo ye te ye moko satan afandaka wapi non nabanga nzambe na ndenge nayebeleli natamba na ndenge nalingi solution emonani nayebisa yo okimika lisumu naboyi nanga lisumu natosi makambo nzambe asengi nakoti fi na challenge nalongoli soni natie fi nanga na spectacle bawololanga me sans frais ebima lelo namonani motu naoloba no polele bato ya kisasa
et bela prière kendo luka te église babaki na 2022 to ami tu mikila te passer babaki to tala misala ko sala hein na Congo tala oko bimisa mupepali mo simba bonjo ko bisimi somba na opene bi o mituni yango be yango te bako o bapenda ba trainer ngai na trainer yo anjina bogoyeba ologi mu bebe ndeko na oloba na makambo ko ndimanga tala ndimelanga kolo mukila pesa biso na facilité te nzoto même na zana ngoyo zana ngo eza facilité te bon comment to mukili to senga gite to ye ba to quand il tata maman de baboti biso to uti pa na bango oh to ko ba ke to leki na nzela papa na mama me to sabi kela manza ya nzambe comment masumu ezaka nango elengi na kendo lango na sala kinduma mkono kokufa o kendo li fe etalio nani na nini pour comprendre que yo moko kolo yo oza yo te ba pesa yo me bazo surveiller yo ndenge to ya to so ya lingi omoni oya koki na ete landa biso loko to moni lokola to ya ye na to sa ye na boyi bisango mukili na mipesi na ye ya omoni na tika nanga libre wolo langa seka na beta ka calcul olangwa te lo biso to lamuki nyo sekenda ka 0 nga kuti na kenda ki bar te na lamuki na 5000 na za mutaloku ya lokumu okenda ki na $50 olangwe ba filmer pe yo te to lamuki na tonga na masola bar me na suka pesa nga shimbo bolole nani yo o tourna 0 toke nango 2 ans 4 ans 6 ans ngaso na bomba ka ba 2000 tiango 6 ans fo emonani yo saka ba tapasha ba $10 Congo lango 6 ans obima na perte ya bolole yango otikala muta ba explication na quartier soki muta manke bando tangela ba nostalgie tala pecho ngana bima na basi ya ngana mela yo babari ngana mela yo mela otikali muta nostalgie noko ta babota ozobeta masola challenge ya papa kalala na oyebisa yo bon or biso le présent to bebisi lelo poto luka lobi babiso so yo kinga yango moninga bar poto banda na betaka calcul ashina komi nango na okena manka so na tikelinga bato na kotelenga na baba lokwa mopaya na mikoti ngamo na challenge ba wolola ngame na mona 100 francs na bomba tawo na kokoma nzoto kolemba so ina la 100 francs pa bato bakopesa nga raison na charge tambola na mboka mopaya zala piaka bela maladi bakobengano na balabala za na mboka bapaya to bi batutela kisaka mbongo bakozwa en charge yangwana yaka ndeko na biso ye fanda tango bamoni mbongo lokumu ye bango pe basauve na oyebisa yo kosakanaka makambo na oloba na ote ya original oko prier ti na 100 francs même opesi prophétie bombe ko ya lobi bakoseko lelo lobi le 8 mars c'est les cas te ba fidèle ba mama ou ba mama na biso balangwe na baba komela na baba tika balangwa na bango ko famille za na mukili otiana ni kaka démocratie a vite okutana fete ngo olingo kazuwa na sani ngana ketoko le pole kai na mesa okaloko na lobi obi nini to ye démocratie na musina yoki yo ndeko nanga o matokita ba mama ba seli ba pétage wana yokanga motema malamu etikali suna batute motema malamu tena mutu yo moka sentira bien na oloba no polele mutu musoko ndima teke oazo salonka sa yete yana baseri mususu l'église o frère nzambe o moyembi pasteur kingani betizo bapagano misusu kutu babanga kosala ya zana nzambe azosala bazata lebele na église ndeko nanga na oloba na baba pasa alobaka mabe na alobaka polele bozo sambwisa komba kolo mukili na kosa bino te bokoti de bosambeli nzambe na fraude na oloba no polele ndeko nanga de se pele ba mama ne balangwa ina ba na bien na koyina na yinela na ata na yine osalanga nini na sepela na yina yanga na kati nini mutu na kwana yo ngati ko koma mukolo ndeko boya masumu na kosi yangwana bateyo mabe mukile tengami yo ngati mwase musuko mwe na peta alias masaka kindumba sa koleka kutu mwase zanga alias motambola bien yangwana Kongo eza ko inda Kongo ko mika place profit eza maeleke ndeko nanga betaka cop zaka na $50 tambwa na baraba tipoko obima na basha ba marié oui wana za solo mabalo zomona o zaka na mwambongo okobotola mibala ta 10 soko za mwasi zaka mwasi moko zata na 2 mapangu 3 bato be bakaki osaka na mbongo
au moins même mibali babala so ba moni yo même na ba pasteur au saka na ba tei na ba sali nzambe na ba musicien au mélanger ba ko bima ba bolole pa na yo côté musu ba so melele mbondo côté nde bolole tala ka passer mo ka so te ya ba tout so se amen côté so ba tala ndumba oyo tala ventiler wa saka ndembo ba mo ne mutakala la yango ba wolola ye siko na mis so ida mukile koti yo manka bongo defend nzambo za wapi yango wana pani bomengo eloko te biso mabe batei na biso batei biso ke soko za na mbongo nde nzamba yebi yo makasi ya moni bato mbongo ata asambelaka te bapesa ika poste lokumu na église po somba batol akoyana bakiti na sima prier makasi zanga mbongo okozaka na intercession quand obimaka la prier de sili ndio zoto koloka mutadindaki na mai babimi okoyeba merci beaucoup, Pasteur John. On est arrivé à la fin. Vu le temps, on a ma course. Mboko yo, tomoni makambo ya ya. Oh mboka te. Ya moninga. Na Paola Mbanga. Na chamisu na ngalo kola aveugle. Na mona kate na yoka. Ngamo aba no polele. Tala ngamo ko kolonga na ndimela ngate mena sana nga. Ah. Ngandi mela ngate mena sana nga. Ndimela hotelele. Tokenda tokende kota ko memanga tokomika. Nalobawa sekina po koma na niveau makanti naloba fo yokanga tala omoni mukili influence ezoboma biso soko olingi obanga mukili makasi yokanga bien olenga no mutu te omona nyonso pamba tala shawarma place batekaka tala bapria biloko lokumu bato balulaka kota na wese tala wese ya babola na ya bapato ezaka na solo différent okoyeba ya mibale bapatron nyonso omonaka bango na bomengo na bandako tala suka na bango nani bakunde na nsima ndako asomba na bango na babola kote moko na kaka na cimetière voilà ata batie ya marbre mobola pembeni batombo lokola mukala bilanga bokufikufi boke bapaya koma ye moto osomba bandako 10 bakokunde nsima ndako no te po tika lokola monima abomaki nzoto lifuti na ye yango oyo jamais tala bango na bacimetière soki leta kati matiti ya cimetière te na ya babola na ya bapatron zamba mana mukili atiki bandako basobetele tolo bazolobela eti leo na journal me kuna zomona mamonambo na cimetière mikakatano nakokimela wapi mama ye mbata azonga kuna osalaki nini kita boye yo wana kwa kote oyo azalaki na mbongo tala bandako atiki posala mukabo piteka okoyeba oyo nayebisa yo sakana mamonambo oya mutu okomona ngo sepelaka na anniversaire ozopusa na liwa komona mamonambwa na miso owelaka liwa kowela liwa te sa nzambe mame nakendeka nakende surtout babola na kukufa ya fili bakufa esala nini ngape nakende kaka bolole oyo yabi kota zokende te nyama sakana mekali oyo kama seki kokomona mamonambwa nayebisa yo bongisa na nzamba fo kende naopesa conseil yango wana soki te etali yo bomengo moko te ya mokili epete o libako boya nzambe nga tokabeli nga 10 milliards de dollars trop tard ejleleki ereleki banda na yeba nzambe nyonso koma pamba naluka kaka kolia na koma lobi oyo etikali ngangani te kuta excede komona pasi baninga mokili eyaka tokende mpo kokufa lisanga ezaka na pasi mingi te akosi fedi monde kwaka lokwa Hiroshima bu tokei eyebana kaka oya kokende gauche ake droite ake mais yo moko sona na nzambe bien kuna naokosa o te obima wezongani yo bana openda tokeno malembe tosukisa ta awa taka ndeti na boye okabelanga 10 mapangu na 2 millions de dollars mais beba mpe na ndimi yo nazwi mpe 10 millions de dollars yango nazwi 10 mapangu échange nga na nini ebakisi nga nini après wana ekokomisa nga nani soki koyebana ata nayebani ata bato babangi nga soki epesi nga nini aboniko soki tokenda kati ya babola oyo bamonaka pamba oza mobola olalaka no banzala moza na mwasi obala bana bakola na pasi me babike tata na biso yeyo baklase ofutela bango ya bibamba malgré tout bavoyage etaka po toteka bavoyage ya mboka bakonge bakendaka mpa batata mwasi ntango okendaka mpa babokili obala te ntango oyambaka bango odefeli bango 2 bouteille odefeli bango tike ata otikala koswana to osimbisi tv ere bakendaka lokumu ke bokilo oyambaki biso oza mabe bokilo malamu soki bato basepeli na yo ata bakende na commune edindaka soki ofandaka kuna bakoyina yo jamais balo bafo bokilo mpe afandaka na commune oyo jamais alors échange sikoyo na nini aboniko
ebele ayaka tofanda sa alliance bana bakola te bakola et alors olengane soko salika alliance nde libala na 10 kilo bateya bino mabe bolongola baide omiso ekosaka bino boza bien kotonda matembele kuta eza na avantage koleka motele misuni okolia misuni na solo mpo bato babanga mena motema botondi te nalobaka bongo na esengo te nalobaka bongo mpo na kofortifie ke ozobanga pamba challenge kokoma mpaka eza misuni kitoko te balia banda bobebe biloko malongo bafanda na bakoyaja misika bakufa na bayaja mike biso baotofana na bamboka matambola makolo ngulu excès kotambola makolo ngulu koya banzube kutu banzube ekotaka sunga te mpo posa sa makolo ekoma lokola libaya yo kutana bakopo lelo ngai yo te aboni boyeko ese ngai nakende bavakasi bagombi vakasi ayesaka na maluku yoka piscine nanga tosikola na balofer mai ya kala mamelaki ya wese oyo esangana bamai ngai na sokola na wapeso bapise ekole ngai natanga esilaka bien te biyoma na biyoma maketo na nzambe nanga na bamena nga lesheki erupese nga challenger yeba makambo osala conseil gratuit telemela place oza kobouge yo te tanke nzambe atiki yo milinga bayina yo metambo na droitire nzambe akopesa yo raison conseil gratuit ngai nakodefisanga nani owolanga te nana yaka nanga bapianga faute nasimisa nani nga paokanga kilo azongiselanga nga na nga batutu babotanga na zelongi na bango nayoka bango te kaka yo oyeba nga kopi nanga place sans freza lakisanga na tv ata filme ebimisika na konimba memanga na kopa alade 4 jours na kotala mpo bafuti te so oyebi nga challenger namonaka kongo lokola na ngola nayoka kopi soni te ngai ata toke pepa nye papa bokilo na kopepa bokilo nalesaka mwana na bino mabe oyo eza mosala na ngango tika na pepa nye na nga bongo boya bomela bia bozwa tike so bopekisi ngai mwana na bino kolonga libala mpo na kwoi mbala moko eza facile nzambe apambola